Il est le bon berger. Guests, ladies and gentlemen, I am so pleased to be with you tonight and to share a good time together at these, I might say, African Night Out, which is indeed an opportunity to greet, to shake hands, and I am wishing you a very good night. I'm truly delighted to have been elected councillor to Fingal County Council for Mulhodo Ward. I would like to take this opportunity. Irlandais et puis ofandi kaka na kwena yo oza kukota na kati ya masolo ya mboka te parce que kukota na kati ya masolo ya mboka et ko permettre biso pe to aider mboka na biso. Oui, ça c'est vrai, oui. Et ko permettre to aider mboka na biso en tant que diaspora. En tout cas, merci infiniment, Papa Luku Sadangunde, dans le lobby, dans la kaki balandi, émission First Class, donc Torozoyo, comme si Torozoyo l'état, il y a redéveloppé CGO qui est l'intégration, hein, donc l'intégration congolaise dans les milieux irlandais. Torozoyo Layango à long et à large, et puis Tozali sous un rôle, Tozali comme étant, pour le moment, comme étant le président, il y a communauté irlandaise. Mayolas, écoutez-moi ça. Yampagna chante trahison du poète Simamo Massia. Mokilingana ya bandeko na kuti makambo lelonga na koyema. Yango nga na koyema Angela ya mokili toyaka mboka mboka moto na libongo na ye akokita tobotama na mokili moto na ngonga na ye moto na chance na ye na elongi na ye toyakala mokili tozali ne bapaya mabele yango nde ekoyambaka biso mabele o mabele tokobwakelaka soye mabele o mabele ekobombaka bosoto na biso mabele o mabele ekoboyaka ebembe te mabele o Patrick Mangasa bakokuna yo na manase esika moko mabele o na cimetière tokosalaka zwa te mabele o soki bakuni molongani pembeni ya mana mabele o mabele tokonyataka yango nde ekokundaka biso pepe. Ladies and gentlemen, I am so pleased to be with you tonight and to share a good time together at these, I might say, African Night Out, which is indeed an opportunity to greet, to shake hands, and I am wishing you a very good night. I'm truly delighted to have been elected councillor to Fingal County Council for Mulhodo Ward. I would like to take this opportunity to thank everyone who have
welcomed me to their doors and have taken their time to listen to me. And my special thanks goes to all those who casted their vote to get me elected. They will not be disappointed. I'm fully committed to doing whatever it takes to make sure that ordinary people of my constituency have a strong voice that represents their concern at the council level. Now, I would like to share with you my little experience and to show you why I did get involved in politics. This is a long story indeed, but I am going to make it as short as possible. First of all, I would like to mention that I grew up in an environment of war, displacement, social injustice, and I developed within myself a kind of revolt. And the need for justice. For you to fully understand why I did get involved in politics, I would like to go back in history as far as in 1885, where my native country, the Congo, has been caught in the middle of geostrategic battle, especially because of its mineral resources. These mineral resources found in abundance in the Congo, which are essential to numerous industries in the Western world, are just taken out of the Congo, so depriving its own people from gaining of it. This is injustice. At the King Leopold II era, who owned the Congo as his own private property, he owned 2,345,000 square kilometers as his property. He made a big business from my native country. He even owned the right of life and death on the people. Hands were cut, sexes were cut to reinforce the river quota to be extracted from trees every day. This is injustice. Thanks to an Irish patriot, Roger Casement, who revealed to the world atrocities committed by King Leopold II. Now, today, minerals such as coltan, which is 80% of the world reserve of coltan, uranium, and many other minerals, are fueling the war in the Congo. I think that my revolution started a day when we were fleeing from Lubumbashi, from Katanga, with my family. I was 9 years old, and we were at a train station waiting for a train, a hypothetical train. There were a big crowd of people waiting in that train. I was 9 at that time.
the last picture of my father, the last scene of my father, I saw my father pushing my mother into the train. We were fleeing from genocide. And my father was pushing my mama into the train at the door. Once my mom was in, I can picture it again. I saw my mother with her two hands out of the train, trying to rescue us. And my father took one by one of us to get us into the train. And at last the train started going, and we never seen my father again. This is injustice. I was very affected with that. That's why in 1997, I get involved in politics in the Congo as an active member of UDPS. Once in Ireland, I came to Ireland in 2001. I knew at first that justice and injustice can be happening anywhere in the world and can be to anybody, because the policies and governing forces that are responsible for creating injustice here in Ireland are similar to what is happening in other parts of the world. Then, when I became Irish, I made a decision to become Irish. So when you make a decision, you have to put commitment. I felt that I have also to get involved in politics in my new country. Then came the time to decide which political party to join. I decided to join Sinn Féin because I discovered that Sinn Féin has always been always stood by the people and for the people. That's why I joined Sinn Féin. Now, if I am saying all of this, maybe to inspire other people to get involved in, not always in politics, but to have their say. You can, everybody cannot become a politician, but you can register to vote, to get involved in something. If you are not entitled to vote, you can get involved. We have to choose the people that can do something for us. So, better to register. I am not the first politician here in Ireland, but I am the first ever to have been elected as a councillor, originally from Africa in Dublin. So I would like to see more new Irish get involved. This is an integration process. I think I will leave that this here, and thank you very much to be here tonight. Enjoy.
Makassa. Écoutez-moi ça. Yampagna chante Trahison du poète Simamo Massia. Mokilingana ya bandeko nakuti makambo lelo nga nakoyemba. Mabembongana ya na mokili namoni makambo yango nga nakoyemba. Anjela ya mokili toyaka mboka moto na libongo na ye akokita. Tobotama na mokili moto na ngonga na ye moto na chance na ye na elongi na ye. Toyaka na mokili tozali ne bapaya mabele yango nde ekoyambaka biso. Mabele oh, mabele tokobwakelaka soye. Mabele oh, mabele ekobombaka bosoto na biso. Mabele oh, mabele ekoboyaka ebemete. Mabele oh, Patrick Mangasa bakokuna yo na manase esika moko. Mabele oh, na cimetière tokosalaka zwa te. Mabele oh, soki bakuni molongani pembeni ya mana. Mabele oh, mabele tokonyataka yango nde ekokundaka biso pepe. Liboso ya kobenisa biso sanga lobaka boye. Bobalani pour les meilleurs et pour les pires. Osangisi nzoto bokomi moto moko. Kasi mokolo aliwa nini tokomonaka. Menise akosala sanduku ya moto moko. Bakokuna moko akotikala. Ata leli lokola hakufa. Kasi akolinga te bakuna ye sanduku moko na molongani na ye. Trahison abe Jacques wapi libala sango lobaka. Trahison Bobalani pour les meilleurs et pour les pires. Trahison abe Muluma. Où est le meilleur et où est le pire? Trahison Chita Chima. Trahison Sebene. Kasi nanda kwa nzambe bakotulaka mituna te. Sima ya losambo mise esili tokobimaka se na liloba moko biso nyonso. Amen. Gima ya lase ohe liwa lokola tango tokobotamaka mimi lumbe. Moto na mokolo na ye na ngonga na ye kokongoma ye. Libala setango tozali na bomoi vamosie. Baveve pe bazali na droit ya la vie. Eloko ya bolingo eloko mabe ekokomisaka moto nezoba. Ekotika bitini nyonso ya nzoto. Ekopona motema ekonyokolo yango. Ekomema yo banzelo yo oyebi te. Ekomema yo tina frontiere ya bamboka oyo oyebi kombo te. Ekopepa yo loboko ekati ngambo. Moleki nzela ye wana ke kolinga pasie. Nalingaka baninga batayirenga bolingo pasie yeye. Nalibala bafutinga na infidelite. Mango yeyeyeye bongo. Nalingaka mbongo na binanga.
Mongo ye bongo nalukaka mongo na vinanga bongo elakisi ngai infidélité lelo na poche nanga lobi ya Beverly lobi na poche ya Teddy Kinzala lobi kuna na poche ya Vangu Bezo lobi kuna na poche ya Gimayolas ekosuka na poche ya Pepe Kale namema ye na bara koma kuna tikali apesi nga masanga bokozonga ndako tokende na zando tokoma kuna tikali aluli bakomersa bokozonga ndako mango ye embongo infidèle yampanye chante masanga likolo ya maladi kozer komeso lokotala apekisinga lelo sigarete bandeko yo mibale natikala na bango bayenaliaka na bango tosalaka sekele kaka bango lisusu batoyinga bafami na baninga oyo nasalisaka soki nazangi bakondima ngai te bakanisi koyebana ezali nde mbongo koyebana ezali nde ngambo baninga basangisi lokumu nanga na mbongo lokotolo eyingila nalingaka masanga ebotelinga maladi sigarete ndenge moko nalingaka sigarete ebebisinga sante natikala enga moko na mokili lokola moyi ebotama na ndeko te maladi okotungisa ngai bakokundanga na yo libulu moko maladi okonyokolo ngai tokokendenga na yo sanduku moko maladi Pajora XL Talamako Nabino dans Tozalia na Red Cow salle na biso ba congolais ethnic minority center o epesaka biso occasion rosala ba occasion na biso nyonso ba événement nyonso za nango. Alors le autre baki Tozalia na réception organisée par le monsieur Edmond Lukusa qui est rien d'autre que premièrement le président de la communauté congolaise ici en Irlande, et puis Azali Soussou Azala qui est élu député communal na district ya Blanchestan. Alors tous en ayant tous impressionné par rapport à l'événement. Alors papa et ça la biso bien sûr s'est présenté na fidèle internet sur la nabiso communauté congolaise sur la nabiso ba comme bon très bien ba bio très bien te ba yo, et puis tous impressionné par rapport à événement lelo et l'on est sensible biso. Bon, comme on a Edmond Lukusa, Nazali, président il y a Congolais Consortium of Island, Nazala qui est élu conseiller municipal il y a Nafingal County Council pour na Mulhoud Ward. Lelo toyaki pour to célébrer réussite il y a oyo to accomplir, c'est-à-dire to sali campagne électorale nazaki candidat ya Sinn Féin, nazali moko ya oyo nanu ba élire te na lokola tolo ba New Irish oyo akotaki na kati ya Sinn Féin pour la première fois na histoire ya Irlande. Nazali moko le premier Yagozala candidat ya Sinn Féin et Nazali le premier noir Yagozala élu nakati ya Sinn Féin, et puis nakati ya Dublin comme conseiller municipal. Oui.
Donc balandi impression ya lelo ezali que toyaki kosangana awa pour célébrer réussite wana et puis tosali en sorte que topesi moi discours na biso na bandeko na biso ba congolais na ba africain mosusu pour peut-être à partir ya biso bazala inspiré pona bazala pe ba mettre commitment na bango pour ba réussir pe na vie lokola ngai nazui nzela wana. Dans le local alors on a fait na occasion oyo ngam Robertin qui dit un collaborateur na ngai partenaire dans l'émission First Class tout souhaiter bonne chose na nzela bandi asika. Donc c'était là papa Edmond Lukusa Bolandi donc qui a été élu député communal dans kati ya district ya Fingal donc azali membre ya parti Sinn Féin si je ne me trompe pas dans Sinn Féin les alliés parti politique en akata dit plein. Alors batebele au salut en fait cette journée aux alaki réception pour nous remercier batu oyo ba votant qui comme comment dirais-je député communal la kati ya kanti Fingal. Alors pour na batiner so ba assister ba répondre présent na journal le logo ba na bango ni puis na ba oyo ba tenter peut-être mais ba zaki invité ba tenter rôle ba na bango ni en fait na pesi bango merci mingi na ndenge bayaki poto solo la en famille parce qu'en fait ezali na tradition na biso que ceux qui moko na biso azwinzela malamu a pesi exemple ezali malamu que tozonga na famille na kati ya famille to solo la to célébrer ensemble et puis ekoka ko inspirer ba mususu na ko pesa merci mingi na ba oyo baye na ko pesa merci mingi na ba oyo ba recommanda kingai epai ya bandeko na bango epai ya baninga na bango epai ya famille na bango po bavote ngai baoyo basalaki mpe mosala ya campagne en tant que yo ozali kovivre na constituency na ngai te mais orekomande ndeko na yo oyo aza koto yo orekomande étranger mosusu africain mosusu oyo aza kote na ngai po avote ngai donc nakopesa bango nyonso merci. Donc merci Outina Papa Edmond Lukusa et excusez-moi donc Outina Papa Lukusa. Alors je crois que tu reçois un bon émission sur First Class tu reçois la masolongo nyonso pour ba nego nyonso ou peut-être ba assister na journal lelo ba un peu comprendre qu'est-ce qui s'est passé dans le journal lelo et puis Papa Lukusa Papa Edmond Lukusa Salina. Alors pour na repesa ko poser ma question mora muke na bato ba bioté je crois donc c'est important pour na bato pour la émission First Class neto le bareno des autres personnes au bail. Objectif vraiment précis, il y a Papa Edmond Lukusa pour à côté na kati ya politique irlandaise et puis à combattre na degré na niveau de comme lelo ezanini. Na uta ko lobango na discours na yo na lobby. Ezali na moka na biso nazalaki déjà na kati ya politique. Na bandi politique na Irlande te. Politique na bandi yango na Congo. En fait objectif na ngai ya kokota na politique eza pona kolobela babola kolobela bao bazali sans voix bao bazana moyen ya koloba te mais ngai sikoyo na déjà na mboka na biso nazalaki kobunda pona ba peuple alors lokola na komi na mboka mupaya et bandimi koyamba ngai lokola moto ya mboka oyo nazali pe kotia commitment na ngai po eza na cadre ya intégration ezali koloba ke mboka nyonso kokende injustice ezalaka soki oke ojure ke okomi moto ya mboka songolo ezali pe kotia yango na pratique ezali kaka te ke okomi belge okomi british okomi irlandais et puis ofandi kaka na point na yo oza kokota na kati ya masolo ya mboka te parce que kokota na kati ya masolo ya mboka ekopermettre biso pe to aider mboka na biso. Oui, ça c'est vrai, oui. Et permettre tout aider mboka na biso en tant que diaspora. En tout cas, merci infiniment Papa Lukusa Daoundé dans lobby dans la kaki balandi émission First Class donc Torozoyo comme si Torozoyo le temps il y a redéveloppé sujet oyo qui est l'intégration donc l'intégration congolaise dans les milieux irlandais.
tokosola yango à long et à large et puis tozali sous un rôle na mususu ozali comme étant pour le moment comme étant le président il y a communauté irlandaise ici, communauté congolaise, excusez-moi donc balandi first class, communauté congolaise ici en Irlande donc tokosola ta ya kosola yango. Alors merci infiniment na yo et puis félicitations l'élection na yo donc tozali wana je crois bana mboka neso balandi émission yo bazana sima wana pona ko. Merci na yo vraiment donc merci papa. OK. Donc c'était là le monsieur Edmond Lukusadon Bolandi hein, pour nabatiner sur Bolandi à travers le monde. Donc tous allez on a fait. Koubi, Docteur Binga, famille Ndebo, Dani Tumba na Rotterdam, Koko Yokarumba Oyo.